Ferrand Kaluji papa e, Paul Kambule oza mama e, eza mayo nyata. Ferrand Kaluji papa e, Paul Kambule oza mama e, eza mayo nyata. Ferrand Kaluji. Aminata, ebi heure moso natali bino e, bopesaka nga mpasi ba bacamarade na nga, bolimbisa nga vraiment. Aminata, ta mipende kitoko yaya, mipende okobomba ngo te mpo na mobali oyo aya obala. Tide, tala nzoto kitoko, nzoto eza ta na batache te yaya, okobomba ngo te mpo na mibali oyo baoya obala bino. Kasi na morgue mpe bomba yango te, so batio na frigo. Te Aminata, yo kufi non, toza na bomoi. Mais tobanda na espérance ya ntango toza na bomoi. Oh, tide bato tobotama bongo, toza defense biso deux biso bazoba te, yo tote biso bazoba. Aminata, nga na bato bango eza sérieux, botika no memaka vantio. Mimie, mimie, le goût et la couleur ne se discutent pas. Na bagoût na nzoto, na bagoût na biso, ocomprendre? Eya mobali mosusu, mama, totiela biso point sur les idées. Mobali mosusu alingaka mwasi azala solo na ndenge ya sérieux, akopermettre. Niwe biso boko omoi, mibali na biso balinga biso kaka bongo, donc abanda daka komonela ndenge ozaleli. Bana baprojet malamu te. Amoni mama kaka ndenge abandaki komonelela. Te, baza na baprojet malamu. Oyo baotema na boulevard, balati ba balias. Kasi mama, eza grâce. Ndumba domicile ya ndako. Yoka na explique lo. Natia ya domicile. Yoka na explique lo moko, Aminata. Omoni vie, moto na moto aza na destin na ye. Kose comparer te na oyo wana. Bandumba nyonso mpe na boulevard te nde bazwa mibali, bandumba nyonso na boulevard te nde bazwa mibali. Bao bakufa na sida mpe baza. Bozala ta lokwa. Yaya, kolia eleki libala, ekili na biso mibale yango wana komona kolia eleki libala. Il y aura un moment oyo oza na besoin, oza na kati ya ndako. Je m'en fous ya libala nga Minata, kolia eleki libala. Te trompe, ma chère. Obalobala tokufaka. Bonjour papa. Bonjour papa. Vous allez bien? Oui, très bien papa. Mimi. Vous êtes les amis de Mimi, hein? Oui papa. Et Mimi, tu ne dois pas dire que non, ndako eza ndako ya pasteur. Oui papa, je leur ai dit prochainement. Non, c'est pas question de prochainement. Hein, Mimi? Il fallait leur interdire d'entrer ici. Pourquoi tu as permis ça? Papa, je Mais pourquoi tu as permis? Hein? Messieurs, les enfants, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que vous cherchez dans votre vie? Hein? Pourquoi? Quitte là, toi, quitte là. Quitte là. Toi, Mimi, quitte là. Fais-toi comme ça. Mais pourquoi ce genre d'habillement? Pourquoi? Qu'est-ce que vous cherchez dans votre vie? Bozoluka nini? Donc, bozoluka nini? Écoutez, dans ma maison, nani mabloko côté. Oyo aza mwana nga, hein? Bilateli ya boyi ya mandambu ndambu, je ne sais pas soki boza bapute ou pas, je ne sais pas, nayi koqualifier bino te, mais bolati mabe, mes enfants, hein? Qu'est-ce que vous cherchez? Vous êtes à moitié nu, bobimi boye na ndako ya papa na bino, bobimi kaka boye, bamoni bino batoléré. Non, pas chez moi. Moi, je ne tolère. Allez dehors, allez, sortez dehors. Bobima, bobima libanda. Les jours où bokolata lokola Mimi comme ça va. Dehors! Allez dehors, dehors, vite! C'est comme ça, tu as pris le temps avec eux, hein? Je voulais, tu voulais quoi? Tu voulais quoi? Je voulais, je voulais, je voulais, hein? Tu bégayes déjà, hein? C'est quoi, Mimi? Tala, avec ce genre d'amis, nani komona bango na kati ya ndako na nga te. Quelle sorte d'amitié? Toi, tu es en robe comme ça, et puis bango à moitié nu. Hein? Tu sais pas que la Bible dit le mauvaise compagnie comme les bonnes mœurs. Hein? Tu veux t'entraîner dans banzela na bango? Non. Que ce soit la dernière fois. Le jour où je verrai encore tes amis, bafandi na kati ya lopango na nga. Na ba bitene biloko balati, en tout cas Mimi, ozwanga mabe. D'accord? D'accord? D'accord. Bon, vous devez savoir faire le choix. Hein? La vie est faite de choix. Soko poni moninga malamu, otambola malamu. Soko olingi moninga mabe, yo mpe bakoqualifier yo ndenge moko na bango. Quand bien même Rose en robe comme ça, so bobimi na bango, je ne sais pas so botambolaka. Tu sais ce qu'on dit pour toi? Hein? Ozobebisa réputation na à travers bango. Ngai yeye, ngai yeye. Nayebisi yo lobi ko na ndako tokani kaka boye si bos sabilwa azala na Luanda na Irlande abengi o aya osala nanga anniversaire nabenga bacamarade nanga 38 nabi 38 oh. Eh, ngabi eh, ya liboso kutu ko jinola modero apres na bakisi oya na bango na nsima baye na bango bakotikana na ndenge ya système na biso ya nga nde ezalaki na tuka mona angolais ezalaka na famille moko kana angolais mibale ba mibale te ba misato te ba 4 zala calcul Sébastien Kungwati C8 wana noko na biso mboti ebo atika boye poani atikaka ndeni yoka azala na mbongo Sébastien C8 ana mbongo aza na bahotel ebo atika oka bufana omona yo moko kutu omoni buzoba omoni buzoba nga tobebana yo moko kutu 1 mutu baperda o deja oyebaka oyebaka yo oya sardines oya sardines oyo bana baganga nani sardine mayonnaise sardine ezaka yo te mayonnaise sardine tuna peso mbongo bafinga nga nani oloba na bongo oba na patron bongo okobeti ngai okobeti ngai omoni soki omoni na biso kaka te soki trésor ya ba aye awa amigo ngombo mokonzi ya cette commune aye osani ozwa eloko te na junior bongongo union européenne bakoya bakopesa tokabola nga na tokabola Rachou Pandaski ayebisi nga mnata mwasi na ye kamano mimi nali bango bamilai so nata bla mila bla milai naza découragé na Rachou Pandaski ma copine privée kocontamine na biloko na nga mikuse ya milai po yo koko mabilo ya milai ya mipende okobomba mama chérie. Okoluka basa bakisengi te lokola yo okoluki bosa koka lokola yo eza. Ça, toi, je ne peux pas. Je jure. Sans toi, je ne peux pas. Bandoki papa, tu peux pas vivre na ye. Kizengi lokola yo. Tu es huit fois. Oza kizengi. Fois na piscine. Ba mona mort. Nga namonaka yo lokola neti lesa mwasi ya pembe. Sikoyo neti lesa nakolinga yo. Te nde nakanaka ye so namona. Kizengi tala. Kizengi na mie. Yebisa koka. Okende tala ba ONG ba vado. Osili vado ba moso pesi ye. Yo mpo oluki buyibuyi. Oli buyibuyi. Basa te. Bino mibale kosimba. Yo, wamona. Amina, eh! Aminata! Aminata! Aminata, mobali! Aminata! Aminata! Moi, je suis dans la police. Ah, Azoki te, Amina, tozoki te. Azoki ko. Moke te, Aminata. Mimi, je t'aime. Yoko saloka yokoki habitude la. Zonga toza mwaza te. Zonga toza mwaza te. Zonga toza mwaza te. Ebembe na kasi moko ebembe na lesbienne mwasi mwasi abetaka mibali. Yo pe. Ozata makasi te kakotambola. Yo na osigne yo soki biso na opeta. Nabengela minana. Lesbienne. Ah, mais eza 500 $ papa. Mwana ya muscador, tozo koorganize mwa eloko moko boye, to invite bacamarade na biso baoyo tosilisa na bango. Mwana ya muscador, ya muscador, loba kasi. Papa, oyo eza awa eza makambo ya mbongo. Biso toremarke okabela so mosu mbongo te. Daya kutu toyokaki otinda ye mbongo na Mbujimai mpona compte ya Herman. Mais biso bana no tokaka no awa heure nyonso. Avant kutu Herman aya, okabela biso su te, okipa biso su te, ata tolobi eloko olobaka su te, eloko te. Yango tobi topesa biso mpe mbongo mpo toyokaki mpe ke otinda ye mpe mbongo mobe na Mbujimai mpona mambo ya Herman. Mbongo yango papa atindaka ye moto apesaka nde ye Herman, ye Herman azwi atindaka na Mbujimai na compte ne soki aosala nini. Nga na yo mpe tozo koorganize barbecue, obenga bakamara na biso oyo tosilisa na bango papa. 500 $ kuna yebi te soki ekoka, eza moke. Non, bino bonotelemela nga, bonotelemela okomi na comportement ya mama na bino, comportement sate sate ya mama na bino bokomi nango, bonotelemela nga. Papa, eza kaka badroit. Eza droit na bino bosenga mbongo, mais pourquoi bokotisaka toujours kombo ya mama na kati? Toyokaki moto na ye mbongo na Mbujimai boye na boye, na ndenge nini? Parce que toremarke Na ndenge nini? Yango ke et puis aya awa mingi ekomi kaka ye soki asengi mbongo ozalaka vite ya opesa. Mpona nini tuka sa badekla tuka yo na blandi? Mpona nini? Mpona nini? Natuni, ye aza mwana te? Kaka bino oyo notelemela nga likolo mpona makambo ya Herman. Elemeli yo te. Herman aza ndeko na bino te? Yo okoma olingi eso makasi koleka biso. Osusu ton na yo. Na ose ton te. Ozo ose ton. Donc ngana tokotema to discute. Eza bongo. Natuni yo blandi, ngai nakotema bana bino to nalobana na bino. Bapesaka nde olobi bokoti dossier bino papa, toza na besoin 500 $, 1 point 3. Ngai nayoki message so bandi kokota na badébordement, non, bopesaki Herman mbongo. Yo ozwi mbongo ebele bongo okipesa Herman mpo akende wana Mbujimai, so akesala soki nini tanke biso bana no toza awa. Mpona nini bokota koma Herman? Mpona nini? Mpona nini bokota koma bokomela basante mama na bino? Te, ye nde akomaka place na biso depuis aya. Azwa place na bino depuis quand? Aliaka na sani na yo. Bonotelema nga mpona mama na bino, comportement mano ya bizarre na kati ya ndako oyo. Bolingi nakufa awa to eloko nini? Mpona nini bokosala boblandini? Mpona nini? Pourquoi? Te papa, eza bongo te. Biso osengi mbongo, opesa biso mbongo comme ça biso tosala mpe mamu na biso ndenge ozalaka. Basalaka bongo te. Asenga ndeni tosenga mbongo eza mikotioyo bango eza normal. Yango bavérité na réclame bato nanga na kati ya ndako. Wana droit, wana droit, wana droit. Kwani bango nyonso ekomi ka Herman, Herman, Herman. Wana droit ozoloba wana. Naza na droit nanga, naza na droit ya kozala. Oh. matanga senio. Papa. Oh. Papa. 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 Maman. Papa. Maman. Papa. Papa. Maman. Maman. Eloko nango ya pasi balobi yana oyo ya wana na mai. Maman. Maman. Papa. Papa, maman. Nini? Papa. Jerry, nini? Osali nini? Tosali eloko te mama, tonosenge ka mbongo. Tosali nini? Nini? Nazwi verre mai. Mosano! Papa. Mosano! Maman, c'est le côté. Tala! Papa, papa, qu'est-ce qui se passe? Oncle! Oncle! Papa. On appelle l'ambulance alors. L'ambulance. L'ambulance à côté, pardon. Hein? Oui, avenue Lukwila, Lukwila, oui. Maman. Ambulance ezoya, ambulance. Ezalaki mpona nini? Oyesaka ezalaki ebandi na ndenge nini? Nani? Bopopola ye, bopopola ye. Ebandi na ndenge ebandi ndenge nini? Likolo Herman nafandaka soki mobengaka boye likolo na yo atie bazopopola lisusu boni boyoko sujet na yo te. Loi, loi, loi. Du problème. Blandine. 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 Tumba nanga du problème. Tumba nanga du problème. Muscador, ça tu pas nini? Deuxième critère de celui que tu as choisi. Bien sûr. Cardozo. Daddy. Tu vas où? Au coin. Au coin faire quoi? Je vais acheter les laits de beauté, c'est fini. Les laits de beauté comme ça, avec cet accoutrement. Mais ça fait quoi? Tu me poses la question? Je suis pas née, papa. Hein? Je suis pas née. Donc, tu n'es pas née, c'est ça la bonne réponse que tu as trouvée à me donner. Hein? Est-ce que tu sais que Ngai Nakambaka Minimo Bele? Tu sais que non, derrière moi, il y a plein de gens. J'ai une responsabilité, au moins 5000 personnes. Et en quoi ça me concerne? Ah. C'est ton église. Dis, eh, écoute. Moi, je pas toi, tu me réponds. C'est ton église, ce n'est pas mon église. C'est tes fidèles, moi je ne suis pas ta fidèle. C'est différent. Eh, ils ont l'air vie, moi également. Tu as l'air vie dans quelle maison? Chez qui? Hein? Par rapport à yo, na komo yo kamo trop. Hein? Les frères, les bien-aimés ici, Diego Mossa et Rudy Minana, sont toujours là. Ils sont toujours là, les yeux, moi, pasteur, mon Et c'est toute l'église maintenant qui parle mal. Celui qui me court après, avec ça va message. Je l'aurai. Entre, eh, tu rentres à la maison, aux autres, au jardin et en bas. Tu ne peux pas sortir comme ça. Dans ma maison, je ne peux pas tolérer. Cardozo, Cardozo, écoute, chez moi, pas comme ça. Pas comme ça. Yo, on a fini ça. Hein? Comme il y a d'autres pasteurs, ils ont fini ça. Te ngane na ofingisa tata na nga. Hein? C'est comme ça. J'ai entendu. Hein? Olingo ofingisa nga? J'ai pas dit ça. Ah, d'accord. Tous ces frères-là, les Diego, tous ces frères-là, les Rudy, bazo panza basango. Et ceux qui nani, le frère ici, 40 Mampuya, ayoki yango. Ah bon, na yo, yende akopalisa ngo non? de tes enfants. Seigneur, je ne sais pas, qu'est-ce qui ne va pas avec cet enfant hein? Quel enseignement éternel Oh, ma fille. Oh, ma fille. Bonjour, papa. Ça va Ça va bien, papa. Tu m'as fait énormément plaisir. Merci beaucoup. C'est comme ça, ma fille. C'est comme ça. Comment je bénis Dieu. napamboli nzambe tosambeli nkolo napesi yo merci pour la présence de la fille d'abraham laisse que c'est le notre Dieu tout ce que nous allons parler que le saint esprit soit autour de toi au nom de jésus amen, amen. Ah vraiment tu m'as fait un énorme plaisir euh, tu sais ma fille euh, basala motu mpo ayoka une fois on te parle puis euh, oyoki ochange ce ne sont que de bêtes qui ne changent pas mais biso bato et vraiment nous sommes obligés ya kochanger que dieu te bénisse vraiment que saint esprit asunga yo okobaka quel bon enfant. En fait, papa, j'étais de passage. Il y a Gaël, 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 Gaël Wazekwa. Il est en Allemagne, celui qui m'a appelé. apesi nga mpena baconseil ebele conseil ebele na smith wanga baza aza na suisse apesi nga conseil ya minata tu vois mokili eza mystique okomi mpe na l'âge déjà fo koyeba kolata okomi mpe na l'âge déjà lobi lobi okozwa mobali na yo apositionne apesi yo mpe valeur fo kobongisa mwa bima makambo ebele ebele ah namoni ecoïncide makambo papa alobaki yango nalobaki naza mpe nazala maputa te papa oyo kutu ozomona nasombaki alobi yango batongisi nga mbongo. Je veux aussi t'aider, je crois euh, comme tu as compris que non, il faut changer la vie na yo et puis okangama na nzambe. Nakoloba na madame asombela odepa napesa yo apesa mpe mbongo ya kotongela nini, c'est comme ça. Merci papa. Pa wana susu, en fait papa, moi je sens comme si naza molimo banzube, tu vois, même si nalati maputa boye nazokonte biloko tubatuba nga dauphin nalataki eloko ya mokuse. Tu vois, tout ça, ça demande de prière, ça demande de beaucoup. Ah, de... Tout à fait, parce que on dit souvent, derrière chaque comportement, il y a un esprit. Ah, donc nous devons mettre fin à cet esprit et chasser l'esprit à Kende et que tu sois libre maintenant, autant mon Nzambe. Maman, Nzambe ko se négliger te, ko se sous-estimer te. Nzambe ayebi yo mpe Nzambe alingi yo. Soki azoleki yo na nzela mosali na ye, cela veut dire que non, aza na mabongisi malamu mpona yo. Amen. Nzambe azoloba na biso que je connais le projet que j'ai formé pour vous. Le projet de bonheur non de malheur. Maman, libala balukaka yango te omitiki libanda, makolo libanda, tolo libanda te. Est-ce que kwanga échantillon si basomba yango na wenze? Non, basomba yango te. Parce que eza nini? Ezwi ba poussière bazolakisaka kaka bato. Sikoyo papa, bato mosusu balobaka échantillon bafongoli yango mpo bamoni eza pembe, yango bafongoli kosomba mpe makasa bokenda na ndako mwindo. Yomoni plupart bakomi mposo ava bala atie nano mwasi zemi apa bali ye mpo ayebaki mwasi abota. Nzambe te moto apesaka mabota ezaka nzambe. Bokomeka mpe bongo boye mwana ngo so boboti akoki kokufa na ye akufi mpe. Prenez l'exemple de David. Qu'est-ce que David avait fait dans la Bible? Mwana wana akufa. Ok, alors cela veut dire que yoka oyo nzambe azoloba na yo, koyoka mpo mokili ezoloba te. Mokili na rien vient te donner. Papa, problème mosusu eza ke emoni na bapriere lokola na ye sika naza vraiment mur te, nazali na mposa oyo ya kolandela landela nga na ndako en attendant nakoma mur comme ça nga mona banda koya koluka elongi ya nzambe nga moko me kolandelaka ngai na. D'accord, c'est vraiment une bonne chose lokola ozozwa badécision ya boye, nzambe mpenza akumbama. Nakoya, je vais passer à la maison soit moi-même ou avec une équipe de frères. Nous allons venir prier pour toi, nous allons venir t'enseigner, tosunga yo na kati na balosambo et Dieu va t'aider, vie na yo eza fort. Merci papa. Amen. Nga nazimi na ngai. Vraiment, ma fille Nzambe apambola. Merci papa. Ah, pasteur Amen. Oyo naobule mpenza immeuble ya boye année prochaine obeta. Yoto année prochaine nga nakopa so esimbi na soki akopa na esimbi oyo ya masolo wana donc ah naobule vraiment donc nasala omoni bakote ba nini bakote ba kafe Maputo, voilà, donc nazobule vraiment. Nasala natonga cité moko boye mpona baartiste comédien, baartiste comédien, de façon ke omoni nde bakembaka na bandako na bango, joue na bandako ya rapasi. Donc objectif na yango vraiment makasi yango wana. Kasi kona obuliso masolo ekongana na part na kati kutu atuka komeka okolenga te mpo kosimba te obiki soki olingi masolo wana. Lina Mayombo ya Londres, la biese internationale. La biese. Nabiki na okanga ba forme ya danger. Dernier connexion Koffi abetaki mpona beta yango. Omoni masolo biso obeta yango, biso fo tolimusaka bato mokili. Donc comme Lina Mayombo aza biese ya monde danger. Ah, donc biso fo tozala kaka propre. Donc tomitikaka te de façon ke ekouvrir masolo na biso. Yo comprendre? Kamasala na suka. Oyebi na moninga ne Mimi Muya. Ah, mimi muya mais bazwa na juillet ti donc na juillet bazoya vraiment baforme. Ah, malheureusement nga nake Japon. Côté na. Physionomie sikoyo moko efase me bajipi wana ondire tobenga yango. Tantine, tantine. Tantine, c'est ah. Bonjour. Bonjour mademoiselle. Bonjour. Moi c'est Eric Stromae. La sœur Mimi. Ah oui, moi c'est la sœur Mimi. Ah oui, à chanter. Hein. Vous habitez dans les parages? Oui. Je suis avec mon ami, hein. Lui il s'appelle Baptiste. Mais nazo comprendre te. Bonjour maman. Banda omoni mosala basentinelle oyo azalaka. S'il vous plaît maman. Comment nani? C'est Mimi. Nga Baptiste. Ah Mimi. Hein? Mimi. Ah tu es ravi à Mimi. Bon, nalingaki kaka en tout cas na sepelo makasi maman. Na ozala bref. Excusez Mimi. Nga aza homme d'affaires nazalaka awa te. Ye aza master na ngai, ngai natindaki asolisa yo de façon ke toyebana vraiment. Ah bon? Ok, boya na moi makasi. Nake prière, bon excusez nga vraiment je suis pas habituée en terme na ba point boye. En plus pe naza na ba programme en église bazozelanga. Est-ce que s'il vous plaît okosunga tofana ata quelques minutes na omela ata mwa mai, ata mai ya pamba? Malheureusement, j'ai pas de temps. Mais nga ndako eza na mosika te na naza juste na motima eza donc Ah, Gangi? Ah. Ok. Ouais, eza na nsima. Ok. Donc voilà. Ah, bon. Numéro 35A. Ah, 35, ok. So okomi kaka wana otuni ka sœur Mimi pa na biso papa mosusu aza pasteur so otuni ka pa pasteur Elko bato nyonso bayebi. Ah, wana non, nazopesanga programme te nabi. Est ce que omona ata ndako? Parce oyo eza deuxième parcelle nanga, nabongisa mwa biloko ya mike mike, mais nga awa nafandaka te. Nga aza juste na Gombe. Ah, naza na Gombe, naza na bon, natonga mwa eza lokola baappartement, nazwa mwa espace na mwa nafanda. Ben, c'est pas grave, mais le plus important eza que Mais je peux avoir ton numéro? Ton numéro eza mieux, parce que so nabengi yo nde eza mieux. Oh. Komelanga kasi, komelanga ntango mosuku obenga moto yango. Okoki obosana mpe adresse, hein. Ça va, merci. D'accord, au revoir. Nakotika. Sans rien penser. D'accord, au revoir. Ok, problème selon moi, maman, s'il te plaît. Aza ami na nga, mais azala mwa bien bien vraiment te. Ah, moni yo ya mosala Nzambe, so oza na osambelaka solo, omona état d'âme na ye. Mimi, Mimi. Bon, Mimi, au revoir. Mimi, on prie pour je ne manquerai pas, d'accord. Tiens, mpona tia biso mabondeli mpona bafrère na ngai. Frère, frère Baptiste. Eric. Frère, frère Baptiste, frère. En tout cas, natya ata mwa dime, natya mwa dime. Déjà? Ezala mie natya. Ah non, dime te, oyo eza offrande. Ah, benga offrande, hein? Ah non, c'est beaucoup. Na préféré yo moko oya na église oyo otyango papa. Yanga ezali eza. Non, merci beaucoup. Par rapport à éducation na nga, je suis pas permis ya ozwa mbongo ya bato. Prémisse, prémisse, s'il te plaît, Mimi. Eric, nini oyo so eza orgueil, ozosala eza orgueil. Nga moto namonaki ye, soki tomoni yango mwasinga na yo. Mais nga yo mona nga na welisi. Nga tokotraite bafrère boye, boni boye ko. Yo oza chef te, nga mpe na chef te. Toyebi oyo tosalaka nga kati nga na yo. Yo mpe salaki tai na yo ti. Kala bato ya milai bazalaka bato moko boye, bazalaka mwa bakizengi, mais oyo lelo bakoma normal. Yo ozongi susu na epoque ya kala wana onde Stromae. Nga botola mwasi. O mwasi na yo. Oh. O mwasi na yo. Babenga to so mwasi na yo. Obwaka bambaso. Ngai na boye. Ye pesa mbaso nana. Oh. Siko ke tosoli ndenge siko pona todosela motu siko tosala ndenge. Siko nakomi important. Nakomi important. Siko tokotana lokola mwana mwasi. Otikela ngai kakisi. Otikela mpe cwana tala a danger. Eyebi nga komamelo etikali kaka ko naluka bana mo ya kuluna nzambe nafuta bango mbongo mpe bakale soki place monene nzali naleka wana. Makozinga na ye bongosa matata. Oyebi ke motu mpenza aye na ye na ndako Marozi akomi ne mpe kodwa anani yango no a eloko te Marozi. Ah mama Muscador kuta azongi nsima ya mama nakomi liboso koleka na Muscador. Eh mama nayebela yo boye te pardon mama. Mpo eloko nazolinga nasala, nazoboya leta kanga ngai. Naza nano na besoin na bino nyonso mpe namonaka bino. Soki nasali yango ndenge nasalelaka yango, leta okanga ngai. Yango mo nazotika akomona yango. Azomona yango aolia koleka na Muscador. Oyebi ke mokwana na ye na ndako ozalaki te mama, tala mutanda oyo baluba mai kuna bafufa minene minene kaka kuna baliaka boye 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 ezokanisa yango a mboka ti awa ndako ndako na ngai ekomi mboka. Soki Herman wana, Herman wana nani? Herman na eloko te mama. Muscador azongi nsima. Esala su un mois te. Eh, nga na okamwa. Mama nga na mama pesa nga charge Herman wana nga mwana sa charge na ye. Je suis là, tu peux t'en charger de moi. Atika nga na fana nga français nani otangela ye ngango. Elobi nga lingala. Tabe Herman. Blandi. Eh eh. Na nga mna oloba. Nga mna oloba ya. Mais yo loba non ça nani c'est ça mon problème. Un droit famille. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire nga na na droit ya koloba na ndako. Baleki na valeur. Ndako ayebi. Nakoleki na valeur man. On est dans la jungle apparemment parce que yo okomosa ba banani oyo otya bango na lopango baloba. Mama mais moni mama taba manquement respect mama yo ofandi mwana moke wa moke. Armand ozomata mongongo na yo makasi nayoka yo bongo no. Makozi Makozi nga na yeba obosa matata. Mimi, mimi. Koni ozala nani? Na beto yo to na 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 te chuke ita ya Philippe oyo. Mama, mwana bana boye. Mwana bana. Maman, c'est quoi? C'est bima na gana sors dehors. Sors dehors. Bima na placement nde na ochange nayela nasala bino somo ya placement. Nayebi te soki bozwa ndako oyo ezokoma centre ya Mbujimai. Ozwi koto Mweneditu, oye koto Ilebo, oye koto nayebi te. Tuke zela nano, zela zela nano, barespect wana lokoso mayetaki mongongo, zela nano. Tuke obenga nani? Alors ntango nazoloba tuke evandisa monoko. Mais ye aza nani? Aza eya droit. Eya droit ndenge nini? Eloko te. Yobetanga. Boza na biloko te bino. Tafo bima. Yobetanga. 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 Yobetanga ndako. Olia te. Pesa nga nzela na pesa mwana oyo. Olie. So olie Pesa nga nzela na bimisa ye kibana. Mais bimisa ye. Mama, tuketi bana, tuketi. Nina nina ngo. Aza tu es désordre maman. Azalaka ya famille oyo to. Yo mpe na mutu te boye. Dans la scène pepe ça. Non mais parce que scène pepe ça pour la batu te ça va. Toi tu vas crier chez nous. Tu cries ici chez nous. Yo yo za nani na famille. Nandi zela ya chuke. Avec respect, limbisa patata na ose voix. Mais joie, yo olia te. Ya chuke olia. Oyo za nani? Yo kuna yeba. Eya droit famille. Alors Mukolo mobali. Mukolo mobali na nini? Kasi libele Ya chuke t'inquiète, tu vas manger. Avec beaucoup de foufou, mais toi, tu vas pas manger aujourd'hui. Quelle autorité? Alobi oyo akwesa mama yoka. Maman, babima. Babima, batika. Maman c'est quoi? Messe esili. Maman il y a un problème? Alobi messe esili. Herman ngo traitaka liboma. Te na tuni Herman ngo traitaka liboma na ndako na nga. Bongo. Kola pamba. Mande. Oh. Oh. Herman yakawa, yakawa. Banga lisumu kwa mosusu. Nga naza wana bamba. Maman, Salango lisusu. Salango lisusu. Yaka, yaka. Yo lokola yo simba nga na nzoto. Zela. Moto atindela billet na Mbujimayi. Nasalaki Yatuke orepeshe olia. Osala nini olia? Yende. Ana 3 jours ya jeûne avec 7 pas de l'eau à boire. Et mpona sala somo zela naleka cuisine mpo bosanga elo te. Te, wana eza place na ngai te. Olingi wana olingi porte nga nini? Ozwa desi na akuta wapi? Ngami naza kulamba. Ntango naza koloba messe esili, messe esili ya. Messe esili, kende. Abi messe esili. Messe esili. Non, yo tuke, t'inquiète. Tu es mon frère. Kokabwana te. Mais yo olia yo. François oyebi kaka ya t'inquiète. Donc, loin de la maison, nasepeli toya tosolola awa. Ezali likambo na confie mission. Ntango tobotamaka, tokoli, osali okosala na mokili, okokufa mpe lelo bino bana botikali bokoni vi na bino. Osala vi na yo, obali, oboti, oke na yo, otiki bana na yo. Ça me fait très mal. J'étais à contact na Afi Ilunga, aza na Allemagne na mobali na ye Mwanda. Meke kopose baproblème, mais alelaki mai na miso. Aza mwana mwasi, mais yo ozala cœur dur. Herman, natali na bana oyo naboti, nga naboti, moto akosunga nga na kati aza te. Oza intellectuel, oza na sagesse. Na baaffaire na nga nazosala, namonaki yo na confie na nga, napesa yo direction nyonso ya makambo na nga, yebana kogere yango. Peut-être tu vas me demander pourquoi papa, et puis okotuna lisusu oza nzoto makasi mpo nini okonfie nga direction na yo. Ces derniers temps nazokende baconsultation trop pa médecin. Médecin na ngai oyo aconsulta santé na ngai, docteur na ngai, avant-hier nake. Donc naza koinsiste pa na yo parce que avant-hier nakendaki pa docteur na ngai oyo ayebisaki ngai naza moto esali nga mpe mpasi comme yo mpe kosala yo mpasi, mais c'est la vie, je ne peux rien faire. Ayebisi nga natikaki na 2 ans ya kovivre na mokili. Obi cause nango ezali cœur, esenga na bela ya cœur. Ah bon? Tellement moi na ndako. Oncle, oncle, c'est depuis quand? Plusieurs années. Oh, mais c'était pas grave. Mais comme na kati ya ndako aza kimia te, tout le temps Rosi faut déranger, faut na ganga avec les enfants, faut na silikaka. Cœur elingaka bongo te, faut un temps de repos. Voilà maintenant conséquence oyo ememi nga. Ntango nakuti bacontrôle, docteur atalisi nga, nasimbi eloko moko, abetala cœur na yo, batiment cœur nde ezosala esalaki nga bien te, nakoki kokufa na moment wana. Donc ekoki kozala 2 ans, comme ekoki kozala mois plus, comme ekoki kozala moins, mais sachez-le que naza soki kovivre longtemps te. Yango namonaki na confie direction ya bamakambo na ngai epai na yo. Yango namonaki na confie direction ya makambo na ngai epai na yo, ogérele nga bafaire parce que mpo na bana na nga. Non, non, oncle, oncle, s'il te plaît, s'il te plaît. Oncle, j'ai très mal au cœur parce que maladie eza nango obomela biso. Mais bon, oconfie nga baresponsabilité ya mama nyonso, c'est bien, c'est bien. Moto nyonso aluka yango. Mais moi, personnellement, avec la situation et tout ce qui se passe là, je trouve que c'est une mauvaise pensée, une mauvaise idée. Parce que ezala la mer à boire epai ya bandeko na biso ona na bango na ndako. Tu peux bien concevoir ça. Mais maman Rosie, Muscador, Blondine, ah non. Ok. Moi je me dis qu'il y a un Dieu qui existe. Ba docteur balobi na moto akela eza Nzambe. Moi, pour moi je vous dirais avant la décision wana tokota mabondeli. S'il te plaît, on comprend un peu ce qui se passe, oyebi comment nga vivant na ndako wana. Soki oza te, soki ocuka te, ndako ekomela nga enfer, ekomela nga désert. Vivant na ndako wana yo oyebi. Déjà, pour votre information, ntango mosusu nabombela je cherche un jour tosola nga na boye mpona expliquer yo. Dieu merci parce que obimisi yango sur normal. Donc j'ai été taquiné et menacé parce que j'ai appris une nouvelle oyo oyebisa nga te kotyanga en première position ya babien na yo ya lopango ya livret parcellaire. Ok, je ne suis pas ton fils. Naza neveu na yo. Je comprends kolinga nga mingi parce que je suis ce que je suis aujourd'hui. Mais bon, je préfère oncle olongola nga oépargne nga na makambo. Supa, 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 mama. Oh, mama, wonder, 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 wonder. Moski, moski, anga eza kulela kaka nde oza kobalula nini wana. Mama, supa, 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 balula yango. Tulu na yo. Supra, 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 maman. Osate wapi? Moko lopango ekoma lokola cimetière, lokola kimia. Lokola Keke nini yango porte ete polele. Ah, yo lisusu. Ah, petit, petit, petit. Hein? Yo yo fanda nzo pala. Osala nanga te mama, baezonga papa bango. Baezonga papa bango. Boni biloba loba. Masala yo. Ele ngai, ele ele mayonnaise. Yo za yo yo sikoyo master mayonnaise. Yo koka sentiment te. Yo ozalaki na décision bongo mwasi asimbi yo lembi boye. O ba misala biso. Ba misala biso. Yo yo futaka ngai. Oh, ba parents te. Te ba parents te ba misala na biso. Yo oza liboma. Yo grade nini na opesa? Otoli lokuyu. Yo grade nini na opesa? Yo ba biso nga mwana mosala. Eh papa, domestique c'est la première fois tout le monde comme non. Obo respecter aza camarade na mayonnaise. Kombo na ye nani? Mama oseka makiela nini yango? Mama. Dino la ye na ba nouveau veni. Ah, bon nous avons beaucoup papa. Ah, ah, Nouveau veni ba découverte. Wapi nyoko ningu simba. Papa, oza nani? Naza camarade ya mayonnaise. Papa, na âge na yo ozela nanu. Na âge no tata mokolo na ebela libandi. Bolongoli makolo na bino inde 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 boyoluka mayonnaise. Boyebi te ke mayonnaise eza na problème ya mutu. Te aza boss na biso. Ah boss na bino. Ya ba mbongo oyo mama ebunga na Boss. Arichilomba. Bayawa. Arichilomba. Naye na modero. Boss. Babandi kofinga modero. Modero, tu n'as pas beaucoup d'argent. Merci boss. Eddie Murphy. Eddie Murphy. Tika noka bakota. Boss Arichilomba. Tutuka, tutuka. Tutuka sika liboko. Yo, eh, mokolo lokola yo tata mobimba. Eh, wa mokolo. Okobota mayonnaise, omona soni te babu. Eh, bima na bobi na bobi. Bima te. Ah, babima kuna. Bima te. Tika bango bafata na camarade note. Okota bandumba banga kipa bandumba wana te. Na ngapi na bandumba moko okota awa te. Mayonnaise. Yo tozwaka ye. Yo ba fourmi ba tiona. Ani bongo na Mama, eh. Bima. Bima. Bobima. Ye moko Maliki Kante mpenza bomoni ye boye. Non, c'est Ah bon? Oh, donc yo oza déjà na kati États-Unis? Ah mais non, wana eza mboka Maliki. Ya normal, fallait omone kaka. Oui. Wana eza mboka Maliki, fallait omone kaka. Nakobenga. Te, papa aza bien. Papa aza bien. Merci. Allô? Ok, nakobenga nsima. Oui, allô. Allô, Aminata. Oui. Ah? Aminata. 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 Nani wana? Aminata zela nanu. Aminata, est-ce que ozoyeba mama ozoloba? Papa na biso aviole yo. Na ndenge nini? Hey! Hey! Papa so viole ndenge nini? Pesa ngai nini? Pesa ngai. Eh. Allo, Mimi, Mimi. Aminata, Aminata. Kimia na kombo na Nzambe. Yani Aminata. Eloko nini ozoluka na mosala ya Nzambe? Nini? Aviole yo. Eh, eh, nani kombo nani aminata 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 makambo ozoloba est ce que oza na bapreuve aza liboma te ebandi na ozela yango nzambe nzambe asimba moto tu vois ewuti wapi ewuti wapi ewuti wapi na ndenge nini na ndenge nini Mami, mama, il faut te vérifier encore. Kenda ngo tozo kenda te, aza na preuve. Aminata, Jésus, Nzambe na ngai. Oh, peut-être eza tentation moko ye mo moto asalaki. Après papa na bino asali yango. Maman, tu n'as pas confiance à ton mari. J'ai confiance. Non, mais tu n'as pas confiance. Natikala koyoka makambo Mais alors, faut vérifier. Il faut vérifier, maman. Il faut vérifier. Aminata, Aminata. Pesaka sim papa na bino aosalela. Pesaka numéro papa na bino aosalela. Oui, chérie, vous êtes là. C'est bon, Nzambe na ngai. Ça va? Ça va bien, papa. Carlo, ça va? Eliko banda koyebisa ngai Jésus, pourquoi olingi okomisa nga femme essence? Qu'est-ce qu'il y a? C'est comme ça. Pourquoi olingi olongola ngai na esika na ngai nazali mon amour? Pourquoi tu veux me faire ça? C'est comme ça que tu me reçois. Papa, papa, avec tout le respect que je te dois, Mimi laissez-nous, botikanga. Quel est le problème? C'est pour la pour toi. Papa, papa. Banda nanu pasteur mosala nzambe. Moto oyo azo represente nzambe, totalaka nzambe à travers basali na ye. Oyambisaka bato Yesu mobali na nga. Ewuti wapi, ebimeli wapi? Nga na, s'il vous plaît, owuti wapi? Ntango ozobima awa, ozobima, ozoyebisa nga ke oke kosala mosala ya nzambe. Manuela Pelenda oyo aza na Allemagne aza na problème, alali asali fièvre, aza na kimia te, mwana na ye moko mpe lisusu azosala diarrhée. Nde awuti kobenga ngai bi papa aza wana te mpo abondela mpo na mwana, ata meme na telefone ayebisi ye papa abimi ake kosala mosala ya Nzambe. Soki ya solo osalelaka Nzambe oyo ya solo oyo ngai nayebi, yebisa nga nano détail par détail, owuti wapi, eloko nini eleki mpasi owuti. Donc vous êtes déjà au courant par rapport à ce que na nini makambo oyo ozoloba na ngai. Si je suis déjà au courant. Peut-être par rapport à ce non, de ce que tu as fait là-bas. C'est ce que pas, c'est pas ce que moi j'ai fait. Naloba, nalobisaka yo, nalobaka epai na Nzambe, nazala mosala Nzambe malamu. Nakoki kosala ko abuser te na mosala ya Nzambe. Tu as violé la fille? J'ai pas violé la fille. Ah bon? Voilà, c'était là-bas. yebisa ngai na nzambe na motema na nga mobimba nasengai nazala mosala nzambe malamu ata na nzala ata na pasi mon amour likambo ya koviole moto ewuti wapi? Je suis là à ta disposition. Ewuti wapi? Ngai nazoteya bamama na église, ata soki bowana problème na papa, pesa ye bilei na ye, pesa ye nzoto na ye na ntango aza na besoin na yango. Je suis là pour toi. Oyo te yo okoki koloba nanga makambo oyo. Je vais le faire l'œuvre de Dieu. Tu connais, il y a une fille, Aminata, amie ya notre fille. Mais c'est elle qui vient de m'appeler. Écoutez, j'ai évolué. Na ye asengaki papa, j'ai des problèmes. Nabaki na ye bolataka boye te soki bozwi apa na ngai po kolata boye eza malonga te. Napesaki ye conseil na teya ye. Un jour elle est venue ici avec une jupe là ya molai. Nga ah c'est bien ma fille. C'est comme ça moto na vie ayokaka. Abi na nga papa même si que naomeka kolata yango mais nazoyoka milimo moko eza déranger ngai. Donc nakoti na ndako wana nakei mpo nasambela mpo na ye. Quand je voulais commencer seulement le service, alongoli bilamba mpo. Yoka, yoka kuna. C'était la fille. Mosala Nzambe. Voilà sikoyo esika yo otie ngai. Yoka ye ndenge Je n'ai rien fait. C'est elle, elle la première ya kolanda ngai. Wana te na sa. Elle est là. Alika koviole ngai alko nakopanza sango mokili mobimba mpe bakotama basala te balokuta viole oviolaka bwani nakopanza sango oviole ngai oviolelanga live boye oyo eza inconsciemment nga moko nasengi te bolongolela ngai volontairement. Bima longola wana aza mosali ya Nzambe. Na elamba ya boye. Mama, omoni oza wana eloko osala concentre yango te, eza viol na leta. Oki ngai noko alongolelaka bilamba te, alongolelaka bilamba te. Oyokatanga soni te, ozokanga soni te, Aminata. Ozokanga soni te. Assoifer atosoifer na banzoto ya bato pwani papa natunaki yo oluka bino botika bilo nyonso libanda bino mimi na mwe bino mimi te. Aminata ekoki na opermettre yo te, aza papa na ngai, na opermettre yo te, aza papa na ngai. Aminata, nayebi yo bien, nga mpe nayebi yo bien, nayebi yo bien. Aminata, s'il te plaît. Mama, nazotanda eza involontaire, mazoyaki volontaire yanga c'est bon, mais eza involontaire ma mama. Nayebi te, naobunga maloba. Epuis ezotya mpeomisoaloba nini, eloko makasi na koyebi so eza mpo na nga nayebi aza mosali ya Nzambe. Soki ye azobatama na ye nsima makambo ya Nzambe, azosala n'importe quoi oyo eza ya nzoto na ye mpo asambwisa nga, asambwisa Nzambe oyo nanu ye aservaka. Nayoki message no, merci. Mwana alata bila mikuse, bomwane Cardozo, mwana paster alata bila mikuse, balakisa obe Cardozo, balakisa oyo alakisa oyo kwani, balakisa oyo, balakisa oyo, balakisa oyo. Omona paster oyo sapasa bino soda papa bino kota ba mosala mosala ntima lokuta alebe mwana kotia ntaka lokwa ngai koloba ngai te papa sita moyena bino nyonso nazosuta valeur te, moyena naza nazosuta valeur te, naza bango kala. Tel que tu es là, hein? Oye osambwisanga na balabala. Oyebi mambo osali. Ma fille, si c'est vrai. Moi, je suis pas ta fille, je suis ta femme maintenant. Parce que tu m'as montré tout, sauf rien. Alors qui On dit quoi, papa? Mais non, voilà, mon ami, les amis, alors nous, nous, l'accès, nous, nous, l'accès, nous, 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 ma vie, ma vie, mais là, quand on va porter kuna, comme ça, c'est la preuve, la preuve, on va pas la preuve, on va Ah, Nzambe. Ozotyanga wapi ko? Ozotyanga wapi ko? Eliko ozotyanga wapi ko? Avant sala likambo, kanisa te ngai kobanga nga te, ngai kobanga nga te, mpo na nanga moto ya mokili, naza moto ya mokili. Nzambe akoki koloba kaka lelo bila kata mpe nakufi. Ozondima Nzambe oyo natya yo na chaire. Donc mpo na yo ondimi ke c'est ce qui m'a fait. Bato boni oyo otyaka maboko. Attends, alors toi tu ne veux pas me croire. Merci ma femme. Si je le fais, Nzambe ayebi. Soki mpe nasali yango te, Nzambe. Ah, Nzambe. Hey! Hey!